Mbote habari Betwabu kia mbote kieno. Bonjour, hello, bon dia, ponini teni hao. Na bino baibolanda kabiso kuno ne teni yangu anzu kuno na Chine. Mbote bandeko balandi masolo ya vie. Ya lelo, naza vraiment na esengo makasi. Beaucoup découvrir pour animer masolo ya vie. Aza bongo lelo, toute joyeuse. Bandeko balandi masolo ya vie toya kalabanda kuna bino nyo tolo baratango nyonso ko yako apporter en plus litanga mai na kata vase na yo na kata cantine na yo na kata réservoir na yo e bakisa mbongo makanisa malamu kati na bomoi na yo masolo ya vie o eza nango kaka ndenge tolobika masolo ya vie masolo ya bomoi elobaka nango nengwa manswela na ya basonga masolo ya bomoi masolo ya bomoi et na banda kuna bino na ba vie quotidienne na bino ezaka masolo ya couple teza vie auto vivre vie sociale o bat bazo vivre na mokili po mabele ki biso toye pour apporter en plus na esika wana po tango lingo kelina na mwa dérapage o lingo tenga molobi te mama masolo ya vie alobaki na nga boy bandeko balandi na masolo na toto uteko beta ya Rachel oyo a betisi mibale mutu a joué double G nzoka lingaki na famille moko bana basi boye baraete babala kabiso na mbongo moto abimisi mbongo na yepo bala yo sakani na ete baketo sala na ba malédiction mbongo batali bala oboya ki amote pona nini. En tout cas papa José Lobina biso mama sola vité ya bana basi oui c'est vrai bana basi totika kozala kosaliza yo wana poto ebite nini yango lobi mobala pesi mbongo na libala une année 2 ans après lobi libala na yango te olingi yango lisuti est-ce que bakozongisa mbongo libala ya moto abala kio bandeko balandi na lobaka na bino tango nyonso tango bozo kene na fiançailles tango bozo luka bobana boye bana bizaleli pour ne pas lobby beaucoup de situation oye kene komemaka bino ba divorce biso na bakoko na biso na koliki ya divorce ezalaki te tolobi lelo mama sola vie aza tout joyeuse totombeli na bino bandeko balandi bavutuka bayindo bonso ya mokili mobima pona lina lobi bavutuka na bavutuka en particulier po bango bakoyeba kososola mayoto koloba na ngonga i mobu elamu mvumpa na bino bandeko balandi na bino bavutuka epa ikani nyonso bozwa mabota bayindo nyonso balobi tokoti bongo na mobu mokama ya tukumisa tuna mibale 132 ans po nini 132 ans lelo zali bongo konso mwa yambo na bopemi nango ya yambo na sanza ya yambo na mobu mokama na tukumisa tuna mibale balobi biso manaka na biso eza référence ya boye ya fumuki mbangu na mabele na biso ya Felika balobi bato nyonso bazwaka bakoma kotanga bamibu to ba ane na bango kolandela événement monene ya moye ya prophète na bango to ya mobikisi na bango yango na biso bayindo to se referaka na boye ya fumuki mbangu na mabele ya Felika na boye ya fumuki mbangu na mokili yango le tolobi 132 ans et là mona bino nyonso comparément na mobu ya ba manaka ya bapaya o ezali bongo lelo jeudi 24 septembre 2020 et tombé bongo anniversaire pe ya moko mobundi madame Bamba Mayoyo oto tombeli bongo mbotama elamu yaya okozwa rubrique na mobimba na kati ya émission bandeko balandi tolobi na bino mobu elamu na couple bafilisoni na nengwa nanga kuna na France na nengwa manswela na France na couple ntsakala na moni matima tondo na yambuzi na royaume katus mbotama mobu elamu na bino bavutuka po nini te na bango mei nisongi nzila mfumukusu kia munzala panda na ngola papa ya bolingo mvumpa na bino elongo na banengwa ngotomwe nengwa kialakio pe libota na bino mobimba na bangunza banso ya religion africaine wana tomoni ngunza benamoyo ngunza kanza cordon mayunga tomoni bongo ngunza mololai ngunza chumba ngunza bokiti likobiseza na motu ya kotala ba réalité te na bangunza banso totombeli bongo bino mvumpa na mon général
le cordon général Ngunza Prince Kusu mvumpa na bino libote ya tata Kunda Laba ya bikote le mona sauce ilongona tata Mayele pe na bana nyonso mvumpa na bino ningo basonga isiko za na France tata Ntilulu tata Mamba Mwaila na bavutuka banso ningo moseka la voix mvumpa na bino Mobuya Sika 132 bande ko balanzi bo comprendre kaka esengoleki makasi soki na tangi kombo na ote comprendre ko na kata lisanga ya vutuka vana pambu vidila teyebisi na banso Mobuya Sika ela mu 132 ans ela muna bino lelo za ya bisengo lelo babito fete lelo balobito bina lelo balobito lia ponini te pena libota langa mobimba avec mon réalisateur de tout le temps de tous les jours mvumpa na yo papa pena bino banso bosunga bongo masolo ya vie masolo ya vie ya lelo lobi na biso bande ko balanzi toyeka na lisolo ya mwana mwasi oyo azalaki to benga enani azalaki déjà jeune mère pour abotaki déjà bana na ye azalaki na libala azalaki bien na mobali na ye aboti bana na ye 4 bande ko balandi mwana mwasi na ye ko divorcer libala na ye ko simba te akomaki na ye mère divorcée avandaka na ye nzamba ye ko sunga ye akutani bongo na elenge mobali mususu elenge mobali na pe azalaki divorce azalaki na mwana na ye moko ba décider basangana babalana bande ko balandi ba décider basangana babalana bande ko balandi bazalaki vraiment heureuse vraiment bazalaki pena malamu ya malamu 2 ans après ya ko balana na bango mosa bane ko concevoir te azalaki na bana 4 na côté ne mobala azalaki na mwana moko mosa zo concevoir te ils ont que non cas normal 3 ans 4 5e année mosa zo concevoir te ba belle famille ba komi ko ya ko loba ko ya ko chola mais azalaki kaka sereine donc azalaki kaka motema monene na foyer na ye abatelaki libala na ye mais nini ko salima mobali na ye abandi ko solola po maman babota na ye mwana azalaki bongo akendaka bongo voyage ba divorça ou pas point d'interrogation wana ndeko mwasi azobetelanga lisolo alobi akomi sikoyo parfois ayibi téléphone mobali aza na douche atali ba message amona ba texto naza bien kalate nazo ya kim tokomonana bon abane ko concevoir yango penza mabe ayebaki te ezalaki nani un jour mwana na ndaku abibi papa na ye atindi basemeki baya bazwa mwana nzoka nde bayaki kozwa mwana wana po mama ya mwana na utaki voyage ayaki bapesanaki rendez-vous ye tata aya azwi mwana bakena rendez-vous wana bakomi kuna basololi ya bazongi pena babiloko mama moni on bon ayebi te bon bino bimena mwana te wendo tela keneko ka chose abonga sika bazalaki bona balali na tongo mwana zo betela bandeko ne bana lisolo ke na kenaki na papa memenga na mama abisa uti voyage ayaki mwasi wana esali ye mabe bongo po nini mobali oyanga ayebisa inga vérité kete mama ya mwana oyo autaki voyage ayaki esengelaki bakeni bamonana wana topesi mbote na tata na biso Luki Lukabu Kabuji kuna na Nouvelle-Zélande na Australie mbote na papa Luki toza elongo Delvo Mobimba pe bapesi yo mbote pa ozali mwana mwasi a regretté abi mobali nanga poni na bombela inga lisolo kamimaki mwana ipa ya mama na ye nini batami na sima abi bon na koloba te mais na ko mener ba enquête na ndenge nanga mwana mwasi ana zui asombi carnet akoma chaque jour kota la téléphone à mobali akomaka nyonso mobali asalaka akomaka o nyonso mobali asalaka bandeko balandi pour comprendre difficulté au moins moi ça na komaki nango mazoka ko azo garder libala na malamu aboyi ko bebisa akomaka nyonso bandeko balandi plus grave mwana mwasi autaki voyage o azonga ki ozalaki
soi-disant mama ya mwana baboyana mama na kenda tika mwana bazongeli bolingo na mobali siko bino moko boyebi ndiko balanzi ndenge ezalaka bauti na bango ko chokolilo bauti na bango ko enjoy bauti na bango ko sala biyenga donc mbola kozonga na ndango ndezaka biso basi na yebaka te ba sentiment ekotaka biso tina niveau nini mona ka texto chéri lobi penza omemaki ngesika ngo komisaki nga penza mona mosa azo découvrir ka ba message abon na téléphone alors bina simba kaka na motema na ngai na considérer que na bandi bulibala bombanda poza pe étrangère te na kati ya foyer oyo aza mwasi abotela mobali na nga mwana mwasi azo kaka part na ye po ye na libala na boti te auta na bana na ye 4 na libala mosusu aya na bango na libala na mwasi azo kaka part wana ndeko balandi ezo simba ye kaka na motema mwasi azo bomba mais mwasi wana chaque jour akomaka mabe nyonso oyo mobali na ya salaka akomi pe ko découvrir à part mwasi wana babotani mwana mobali azalaka pe na ba relation mosusu entretenaka akuti ba message ya balolenge nyonso na WhatsApp mobali akanisaka telefone atia code nzoka mwasi na maileka ya kimwasi bandeko basi tuti kosala bongo adekoda déjà code ya mobali ayebi yango da mobali ntango aza na douche azoyemba azosokola mwasi azozwa temps ya kotransférer même ba message mosusu après effacer pa mobali ya récupérer ba photo nyonso oyo batindelaka mobali ayebi babilongi nyonso mobali azoka entretenir nango ba relation bandeko balanta ozo ba réseaux sociaux ezo boma bandeko balandi to kebela téléphone à mobali eko boma o puisque munduki po yebite ni nazoka entretenir azana ba message ya ba forme nyonso bana baso bazolinga komitike epa ya mibali bakotinda ba photo ya tuni bakotinda babolumbu na bango ba photo ba forme nyonso atindeli mobali nyonso wana azoko attirer mobali vers ye soki pe mobali aza makasi te abitikala ke ndeko découvrir mobali asali nini mobali ake ndeko mwasi ana komi kovanda komi kovivre na souffrance elekaki tellement akomaki tellement ya mingi mokolo mosusu apike crise bandeko balandi likolo ya libala nayebi te abima masolo ya vie nakomaki motema etondi motema esuki tata na biso bokabo esika oza na Australie yoka kolela ya mwana mwasi oyo motema esuki abima masolo ya vie naloba nini apika crise bakende na un hôpital avec raté AVC banzamba asungi ye docteur basali intervention ayeko se rétablir abombi sango même na famille na ye aboyi koloba nini epoussé akoma esika owana bandiko balandi nyonso wana po mobali na ye adebordaki babimaka mosu malamu oyeba ngo te yakomaki téléphone à mobile na ye komaki référence donc nyonso mobali asali lelo ye oyeba ngo pe lelo ndi mobali aye na pourquoi atiki téléphone à koti douche ye azwi répertoire nyonso mobali akina osala so pe na auti bongo nde auti kokutana na mwasi moko bauti koenjoy na mwasi moko boye bandeko balandi siko imagine oyebi outi omwana téléphone na yo mobali nde bazo remercier na auti osala kota auti bapesi ba merci asali bien siko bosana ye na mbeto bolala na ye amo mpe mobali yango kosimba yo bo imagine choc omwana mwasi amipesaki ndeko mwasi alobi natali bana nanga bakomi ba grande fille natali petit garçon na ye natali nazo concevoir te natuni nzambe nayaki libala nakobota te soki kutu nabotaki te mbele lelo babengaka kisita mpo bafamille ya mobali deja bayaka amela milangi abotaka te mais chance naza na bana na ngai abi nakomi na suka nalobi na mokili nzambe na ngai nasala nini mpo nalembi
mwana mwasi wana nalobi na bino akomaka babela yango soki journal soki carnet soki nini aza soki apesi yo kaye wana bandeko balandi okoyoka somo nga nalobaki na ye mama ndenge nini okomi plus mabe ya mobali bongo quelque part bolamu ya mobali okomango wapi habité bolamu mobali ezoko occuper place moke na motema nanga mabe eleki plusieurs années ya libala mwana mwasi azonio kwa mwana mwasi azo souffrir amituni alobi na bala ndoki na 8 ans nini nalobaka te nini nasalaka te mpo mwasi adeboyaka na ye mobali mpe aza cadre monene na société oyo ndeko balandi mwana mwasi oyo alobi nanga mama sola vie lisolo na nga ntango nabetaka yango ntango nyonso ezotangisanga ma ya miso nazoluka kimia me kimia ezoya te mobali na nga abominga ndeko balandi mokolo mosusu lokola mesana kotala telefone ya mobali na ye réseaux sociaux en tout cas tosala makasi biso baye tokotaka na baréseaux sociaux biso mpe bana basi oyo toza tout le temps accroché na mibala bato kotindelaka bango bafoto ya bolumbu kotindelaka bango bajete maza mobali na yo te akomaka chéri na yo toyebaki tozofaire souffrir mabala ya bandeko oui nga napuyaka polygamie mais polygamie yango ezalaka na banorme tout le monde n'est pas appelé à être polygame mobali nyonso ta ozala ne polygame mais baoyo bakutani na libaka kozala bapolygame mais ezalaka na banorme oyo bozokende kosala wana nanu libanda eza kindumba eza mabe ozonyokola motema ya moninga nga nakolikia bakoko na biso bazalaki soki papa alingi azwa mwasi ya mibale akoyebisa mwasi ya liboso na akor mwasi ya liboso bakokende kobala mwasi ya mibale mais na société ya lelo papa akei engrossé déjà epesi retour yango wana ezosala ke mwasi ya liboso mwana azala stable so eza te ekopesa makelele ma soki mwasi aza na compréhension ndenge tolobi ndeko mwasi bien kazalaki na bana na ye mine me na libala nazobala te mobali so amonaki alingi ajouter mwasi ifala solola so mpe nga azongisa mwasi na ye babotani mwana oyo bakomaki koenjoy bakomaki kosakana mikolo nyonso ya vie toyebi te yo wuti osakana yo mobali koto owuti oyebiki basous-vêtement na yo nyonso nga mona kosokola mais owuti kuna osakani oye nango nasokola lisusu papa otosangisa nzoto bandeko mibali boyeparne nano basi na bino bandako na biloko wana moninga ayebaki officiellement okendaka pa mama leki wana ayebango officiellement soki eza posa na yo nalinga te je crois que boluka terrain d'entente ndenge na babindeko mwasi akendaki plus loin mokolo mosusu azodécouvrir kaka azo ndenge afumesana kofongola telefone ya mobali na ye akuti message mo akoti na whatsapp numéro moko na kombo wana ebetisi ye motema afungoli bamessage mwana mwasi oyo alobaka ozoluka kolela te ma ya miso ezobima yango moko pasi euti na kati ya motema nini adécouvrir sœur na bango ya église oyo ayaka na ndako na ye akangaki basuki atongelaki bilamba abimaka na mobali na ye ça fait longtemps ndeko balandi tozala na place ya mwana mwasi wana toimagine mpo mobali akomani kosala kindumba ndeko balandi nde nalobi sœur o wana o ndeko mwasi adécouvrir na kati ya telefone sœur wana nde akangaki suki sœur o wana nde atongelaki bilamba mwana mwasi azolela ma miso ezobima ma azolinga yango te ma miso ezobima mwana mobali na douche loko azalaki mobali amisana kosukola azoyemba azosepela ndenge awuti esika awutaki mwana mwasi aleli bandeko balandi tolanda na rubrique na biso
mbotama elamu na yo ndenge bamba mayoyo puna na France bomoi molai longue vie à toi ndeko nanga mwasi abi motema ya ye moko ntilulu mopepe mbotama elamu na yo ya yo yango. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. I love you. Happy birthday to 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 you. Walanzi mobala bimi na douche mwasi oyo motema monene so bakopesa basi nyonso motema lokola mwana mwasi oyo akeli kola mesa ndenge ezalaka kaka acheli mobali biloko mobali alie baye kolala alobi na butu na moni na yoki loboko elekeli ngabi pour une première fois na supporta te nebisi te na makasi te nazoka nzoto bien te bon mobali a comprenaki pe talaka kosala mo rigueur te pas outaki déjà pendant la journée donc de commence à bila la muki na tango na saleli eti avec le musala mbala minute akoti na mutuka nae akei na penska ko bomisa ndaku ndenge ezala kaka mwana musala ye mwasi pakene esika atelemelaka na mwa musala ni mwazaki na mwa ezaki musala personnel abina kumbi mutuka na ngai tena tambola kita mususu na nzambe bakoko na ngamba batelaki nga tamso ngena kufa na so bateke na conduire na komi na musala na jusqu'au carnet na nga wana na komi fin wende ko balandi mwana mwasa komi fin ya nini tout ebika fin za la kana na lisolo na film tomoni fin ya film na lisolo oyo mwana mwasa abina komaki fin acteur akufi wende ko balandi alobi mama sola vie tant on a commis fin na monde kimia moko continue na kati ya motema na ngai na comprendre te moi sengo moko eye batu baye ko yana ndenge zala kala ko na sana musala kolibo ene ko se récupérer abio no mo ya mona zongi na mutu ngabio na utaki ndenge moko na ndako na ye awa ton na simbika carnet na ngai na komi fin na oki kimia on ko balandi eza passe vie de couple en tout cas sur aux anongo makasi te ba mabala mususu na lelo tamsu inani zebele 2 ans zebele 3 ans zebele boko carbone menga na lobaki na tuna kibino bakoko na biso ba umela kila mabala ndenge nini ba belle famille nanga ba beaux parents nanga parce ba fêta il y a de cela 3 ans 50e anniversaire ya mariage na bango bazo vivre ndenge nini ba parents nanga bientôt ba ko fêter dans une année ba ko fêter 50e anniversaire na bango bazo umela bango poni pour nini biso te na ba couple na biso surtout biso ba itovai na mikila ba paya lelo divorce bana batikali ya ngai lelo kuno mwasa bengani mobile lobi kuna il va nango papa José toujours se rendre compte que ndenge na lobaki na bino mibali basomba ka biso bapesela ka biso mbongo ya libala
Ce que ton yo bomi libala ba o restituer mbonga libala wana to nini. Tango yo moi c'est le binga na lingi susuté ozo sala biloko neti Rachel asalaki. Tel elingi moi so Pierrette. Pierrette alobi mama so la vie. Na komi siko ko vivre ndeti m'en fou na ndako. Na ki para susuté, tona baki na tchaki fin wana. Ezaki pona lobaki na kotala lisusu te à partir ya lelo téléphone à mobile nanga. Atchaki fin. Akota su téléphone à mobile te. Mais nini yango? Eyaki na sima bandeko balandi. Mobu elamu babi 132 ans. Mokama na tuki misatu na mibale na ma grande. Godelive Maïla Mbala. Mon yaya de cœur de tout le temps, de tous les jours. Na docteur José Pouloulou Mbale pas aux alliés pour la mission de service na Goma. Mobu elamu na bino. Mvumpa Mobu asika na maman Antoinette Kiese. Esiko zali mukomi monene mulandi monene ya masola ya vie. Mobu asika na yo maman. Nani maman Swela, maman nanga de tout le temps, de tous les jours. Mobu asika nani maman Samba. Esiko zali bongo na Afrique du Sud. Mobu asika nengo Kiang Sidiakota. Mobu asika na yo ilongona tata mabungu esika bozwami na les réfugiés kakasi zelo elongona babi balobaka kombo te sika bozali Mobu asika na mwamba mwaila Mobu asika na bino bandeko balandi bino bayibolandaka biso tango nyonso masolo ya vie masolo ya vie tokoti na rubrique anniversaire bokomela biso ne tolobaka na plus 243 97 90 13 275 botinda la biso ba photo na bino aniza na okali kambali solo bino bo combien to solo bino bo yebi karati réalisateur aza ba monteur baza bloc wana musala fo salema et ko sala moi bien to betaka li solongo babi na WhatsApp na Facebook na groupe na biso ma solo à vie babi le leze nengo bamba mayoyo na France babi le leze ye ndiko balandi tango na lobby mama wana elenge mwasi Pierrette mère de 4 enfants atchaki fin na vie ndiko balandi atchaki fin pour la nuit Mobu asika na bandeko nanga ba CGK bino wana Mobu asika na bino na ba kimpa nyonso Mobu asika ko banda na ngunza mwese CGK Matunga nyonga ndungu koko matondo ya mas nyonga basonga wana eza bureau esika na salela ka mosala na ngaya opesaka nga bokasi Mobu asika na bino mbote na yo papa José Mobu asika na papa Tekasala José Garcia esika ozali biso bayindo tozwi ya biso po nini te to sepela babi lelo za kaka enjoy na enjoy ya bikotele bisengo na bisengo to sepela elongo Mobu asika na bino bandeko balandi na bafutuka baso tozozongela Mobu asika mwana mwasa na bimama sola vie po nini na chaki fin ton a fin la kisike film esili po nini bandeko balandi nakangi maboko natangi sima ya miso alobi tolamuki tongo moko papa avant kende musala na bina zana masolo na yo pona ebeke ezaki nango weekend akende na musala te akende kotambola abina zana masolo na yo mwana mwasa bimisi carnet abandi koloba azolela abandi koloba azolela tanga suki sina lisolo ya sœur wana waya okanga ke suki wa tongela ke bilamba oyo na mobile ne ba entretenir ka relation basala ka nyonso amondi ba bêtise na WhatsApp alobi lisolo oyo de mettre fin ya couple na biso e bolingo na biso mibale lelo ne na zabo nazo bima na ozonge pa na biso mobile ameki aloba Pierrette alobi mama sola vile ko na joka soulagement mkona komaka fin na bisi ozana eloko oloba na ngate ngana yo lelo
libala esili tala onga na supporter bambula boni obandi makambo 2 ans après libala na biso de toi na 6 ans et demi ya vie de couple na ko supporter te na sala AVC na ndako na ko supporter choc lisusu te c'est mieux na ke no boko la bana na ngai na ke no ko vanda ngamoko na ko ma femme seule na luka vie na nga na ndenge na nga na lelo tozoloba boye Pierrette aza epai na bango ndeko balanzima solo ya vie nina lobinga pe natangisaki ma ya miso na lelaki na Pierrette elongo na kotaki na pasi ya Pierrette yango na lobi na bino bandeko basi réseaux sociaux c'est vrai ça la capacité vous vendez un téléphone à mobile pour découvrir ce qu'on entretenir relation tant que vous avez pour y billet il y a un autre conseil tika mobile à vivre vie na téléphone na ba relation zo entretenir ça ne vaut pas la peine de que na ko fiya ka téléphone à mobile Pierrette soko fiya ki téléphone à mobile était tam solo le piboza pour mobile aboye ki ote mobile zo continuer ko linga yo asala ka ba devoir na ya mobile envers yo ya papa envers bana aboye ki bana na yo te abengana ki na ndaka libala te atena ki ba langage mabeta envers yo azai ko continuer ko linga yo bozala ki bien yo ndo kendaki ko découvrir des mots où ils ont un téléphone à mobile na de lelo et kumbio na ko tia fin na histoire na bino na ko boma libala mende ko balandi masolo ya vie ya lelo o memena ki meli solo ya Pierrette de tolobi en tout cas tout ça la tout amblera na ekenge c'est vrai Pierrette abi mama solo ya vie na zo banga maladie ba ko memelanga maladie na ebite tamsuye pe kuna lokwazo kenda za nyama te ayebi ndinga zo tambole mais to ko appuyer ngo te so ça keta na partenaire moko to ko ikonzima mama ya mwana ne akala azu o kingandi o baopele kana chaque jour azu sœur ya lingomba parce que vis-à-vis ya eloko na fia na lobby Pierrette lobby na mona so bi mona respecte mona monsa ya to vandi pasi zo kanga suki bien que tikla bilamba tonga ki to le na table tamsu epaza to seki tamsu po bien papa ke tikata sera te sika ko transport bien meme na mutuka nyoso wana kote na papa ke tika sera ki no tike tamsu pe na ngande na appuyer pe na rendez-vous mukolo bakei papa moi ça tamsu 1 heure 2 heures après na lekana ki paki ça c'est sans arrière pensée na makanisi mabete mais tala ndenge basalinga yango na mama sola vie na ko rekilete en tout cas la jogi tango ko pesa mama wana toli po benga kinga to vanda kisika moko songolo na pesa ki toli na lobby alobi nanga na okokate eza pasi na zonga na libala wana mvumpa na bino nyonso bandeko na ngai ba mwangisi samu to moni le corduna yemoka miyebi tomoni lundi mansweki babiye moka yebi tomoni chargé à net babiye moko yebi mbote na bino équipe mobimba ba mwangisi samu babi mbinzo azala na ba mwangisi samu chirisha azala na ba mwangisi samu ya lulu azala na ba mwangisi samu mvupa na bino ponini te na papa futila na ningwa songo na ningwa diakota bino équipe mobimba ba mwangisi samu pe bakonzi na ngai ya vuva mu télévision mvumpa na bino mvumpa na bavutuka bobenga biso na plus 243 97 90 13 275 bokomela biso tofongole libino pe rubrique anniversaire olingi totombela mbotama elamu totombelo joyeux anniversaire lokwande totombele lelo nenga bamba mayoyo tinda photo solola réalisateur nanga azawana pour satisfaire bino tokutani na émission mosusu ya sika na mbaleko ya ciao.